Nakomba tata mwana pe tata muli mosante deke tuzo ko lobata unyonso tango yotozali ezali tango ya biso bana nzambe makamo nyonso bazali kotinda biso tosalela yango tine ezali epai touti toyebi mais pas toujours kende to yebite biso bakimbangiste seni asenga biso candidat to pesa kra papa Denis Kadima biso nyos bakimbangiste to yokanaki to pesa ki kombo wana papa Kadima candidat biso kuna na seni pona nini mbala liboso tomona likambo boye basengi biso biso pe to sepelaki na yango yango tupesaki kombo wana papa Kadima tozali sur ke mokili mobimba bozali kolanda biso na likambo oyo ya seni kandida na biso papa Kadima tupesaki kombo oh mukenza mba pesi biso yango wana tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo amen.